Ça sera un plaisir, quoi. Yeah. Aïe. Nagota na kota la sita ngwe bomina papa edo amani papa. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Mama, ngana lingana nga EHP media. Aye, EHP media. Chansi amani. Bista papa. EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Chers internautes, soyez le bienvenu dans votre émission Short News. Short News avec Ekibumba, dans notre site EHP Media. Vraiment EHP Media. Toye lissousou. Toujours bête à l'isolo. Lelo, l'isolo, il y a nationalité. Voilà, lelo, il y a des Congolais. Oyo, bakoma ba espagnol, ba congolais, bakoma ba belge, bakoma ba français. Voilà, donc lelo et salapé qui na ba domaine mususu biso to perdre bango, biso ba congolais, ba imboka, to perdre bango pena à l'occurrence il y a tout pèse exemple loko la Makelele, hein, de gona biso Makelele oyo abeta ba le penza, Makelele, tozanga kiki musampa, tozanga mo bande ko belé na côté ya domaine ya balé. Yango pona ko beta pena li solo ngo malamu. Sala ki tu to kutana nan kumu tula. Kumu tula zalin kumu bino bozo ka kombo nan kumu batumusu babenga ka mfumu batumisusu babenga ka tokoyo kango susu pana epe napo eza na mwa bandenge ya kobenge bele eza lokola mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka penato banani oyo bazo benga bango ba chef coutumier en quelque sorte. Voilà, tokei to kutana kumu tula bongo to beta pena li solo ya nationalité abonne difforme. Losa kokumu mbangu pema mbangu pema yoga masese ya kana ba na bankumu wana tozan be na kumu tula oyo tokutai na elelo to sola lisolo na uti ko yebisa bino tout à l'heure awa tozo sola lisolo ya nationalité totolo ba ya double nationalité ndenge tozo ba nationalité na mikili ya bapaya ndenge to uti ko pese exemple ya bandeko na biso mingi o to regretara mingi za ya ba beti ndembo po tozara na bango po sa tang mususu ndeko na biso makelele ndeko na biso kiki musampa ba te bele ba compagnie o azo beta lelo na Manchester City baza ba congolais o to perdre ba dembele bazali ebele to kobeta lisolo yango lelo na kumutula nde tozokotisa deja mwa motuna na biso ya yambo epai ya kumutula bo comprendre lingala ekoti mpo naza devant kumutula kumutula ntango esalaka ke moto alongwe na mabele na yo yo nkumu ake ntango mosusu na ville to akei na mikili ya poto na mikili ya ngele bongo alongoli kazaka na ye ya congolais alongoli kazaka na ye ya mabele na yo akomi na nationalité mosusu. Peut-être pour na ba occasion ya ba situation du travail na bango pour azala lèse na sika azali a komi na nationalité mususu et ça ka te boni est-ce que za malamu to eza pe mabe eloko bongo ko changer nationalité matondo mingi ndeko bumba mopanzi sango na motuna na kitoko mingi na kanisa yete na kulobango biteni bongo mibale ezali mabe koleka peze na mwa bolamu omote na bite ezali mabe koleka peza ina mwa bolam mabe nango ezali nini tango yo olongwe mboka na yo okay na mboka bapaya yebaka nano ete nzambe ndalingaki ete obota makongole po yebaki nini ataki na kati na yo ndenge nzambe atinda ka moto na libumwa mama to na libota songolo ngai na yo to pona kate ezali libongi oye uti epa na moko nzambe abete yo kobota na libota songolo ngana kobota na libota pakala etinda na wana ya tindi yo na libota wana pe na mboka wana atindi wana tango musu zali pe musungi ya mboka na yo musungi ya libota na yo kasi tango su sozi mwa makoki okei mwa mubembo okei nde kuna pona otala nini ya malamu baninga bako sala po ete omema yango na mboka na yo kasi mabe ekomaka na bandeko mosusu ndakisa ete azalaki bongo congolais akei bongo na France akui bongo mokanda ete akomi bongo français pe alobi ete lokwa nazwi nationalité nakomi français makambo ya Congo etalinga lisusu te abuo pia libota wana pe talinga lisusu te mabele pe nanga mboka kuna nakosoma pe ndako te loko te mpona sina koma nanga francais soki nakufia bakokunda ngai awa boye baye te ezali lisumu nano na miso ya nzambe po te ezali libunga monene
pamba te nzambe ayebaki soki alingaki te yoza la français ngaiza na bosenga na yote na bosenga na moko na zote obota masoki na libumo mama monde moko ozwa pe bongo bayi mokoloto ete oza la français to poza la belge to poza la suisse to poza allemand kastango alingaki te obota na congo yeba ete zana tina nini apesaki oza la congolais pe ezali penza malamu te ezali lisumu na miso ya nzambe pamba to monte kwanga ebongaka na nkasa soko komati lipa komi okanga ngo nkasa okwa kwanga yeba ete esimba te. Oh la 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 la. Kumutu la lobi na biso kwanga ebonga kana kasa po lipa bako iko kangango na kasa te soko kangi lipa na kasa wane komi loko mususu eza esusu lipa te. Vraiment kumutu la tozo continue mituna na biso bongo siko wano lobi na esika ya mabe kote ya malamu eza ete boni nasi sana nomwa mokuse po na esika ya mabe na lobi na pesi ndaki sana na pamba te yango wano kwa tebolo baka ete nga zayi nationalite franse me bango moko ba imboka bako lobana wo zali origine hein? Congolais. Na nationalité française, na origine. Origine, il y a un mosisa, souks, identité na yo, ou ya bosembo. Vous allez congolais. Il y a un mot nationalité française, mon mot nationalité française, mais d'origine congolais. Pour être baku ko bongo la makilate. Et le quoi, moi, na soi, na tata, na etope, maman, na lobiete, na longwe, moi, na yo, bumba, et goza. Tamu komo. Pour le bina mbebo, na bi bebo, le bete, longwe. Et bongo na makila, ou longwe ni makila. Je sens que ce n'est pas le nom de la maquille, mais je sens que moi, Ndambo, et que tu es là, après, il y a un peu de temps, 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 il y a un akolobate te yoza congolais olobete nga na koma français to yoza français obete nga na koma congolais ayebi nga tsa moto na moto na mboka na ye na ko pesa minonda kisa ete ata ko Moïse na nda ko pharaon atala ikaka bibongi ezali ki wana te kasa yeba ki tete nga na zali bongo égyptien na zali bongo israélien bolimbi si mo monoko zanga libakute na zali bongo israélien ma vanda ki na ndako ya pharaon esika bile ezali ki mbongo ezali ki wolo ezali ki palate ezali ki kasi lokwa ibakete nazali israele mto monangai tope mobembo nangai ezete po nasunga mboka nangai nasunga libota nangai talantina wana ebongo yoka kapoete ne mtango mususu ozwa mwa mosala ozwa mwa moke oboi mboka nayo hata na ndenge ya lokuta te kasi na ndenge ya solo penza olobete makambo mboka wana talinga ite po na koma nationalité français yebete lelo zali français nationalité kasi mindele wana ba français moko kokoswa na bango akoloba na tala africain o tala origine congolais o pote balubaka ngo tana balisano ndembo to yukaka bakotanga songolo nationalité songolo kazali origine songolo bakolobela wango hein wana penza ezali malamu te to lobi ete ndeke ata mpumbwe suka suka zongo robena nzete to ibaka ete ozali congolais ata kozwa mokanda yeba ete ozali congolais na esika ya malamu ezali nini malamu na baye bazwa mokanda na tina ete nazwa mwa mokanda po pesa ngai mwa ndingisa ya kokende kozonga pote ona ziwana na ya kupesa pe na mboka na ngai ndenge mona ka ndeketa mpimbwe akolukana mwa mbuma loso ayepe na bongo na itsukwe na eto pe na zala na ye po ita ale sabana na ye wala ndeke ya malamu ndeke ya kukindekia kia kuyuzwa bilo kwa bite nalia nazo ebongo mukolo upepeko ya tope mbula ukubata ma wapi mtu bakete ndeke ya soye na nzete akulala wapi ba ye masu wazora mikanda po ite sunga ye ta muswazo mwa mamkoki ya kwa kubongisa mboka na ye wala nde ndakisa ya maele ya ngwana ya ngwana lwa kete zaina biteni mibale ya malamu na ya mabe leo tukumu muna bandeko mususu ya mayele ya buanya uba yu mosala kasi lukua batika lakuna esika te bazonga wa ezalite ndeko yeba ete lipa ebonga kana nkasa te esika te kwangi vana nkasa uzali kongole na makila uzali kongole na loposo ata kuzwa mukanda kubosa na kamboka te tika mnengana bapo na mikanda tobe pona mukanda nationalite yangu wana ndeko. Merci beaucoup Kumutula wanato yoki penza maye Kumutula talisi biso na biso nyoso tu oyo to wele la kapona kozwa mokanda ezali na ndenge mibale oyo tozomonela yango na ndenge ya mabe atalisi pe ba
ba exemple nango na ndenge pe ya malamu ezali pe ndenge ya malamu tokoki koloba lokwa bandeko na biso oyo bauti kobetela biso kan vraiment to féliciter ndeko tisserant to féliciter ikoko pe babetaki malamu bon bango bakendaki bazwaki mwa mikanda na tango bazalaki mike po ba misusu babota mikuna tokoboya yango te mais ba soli ete bazali bana ya mboka Congo pe baye kobeta na tina ya drapeau na bango ya Congo wana wana esika pe ya malamu yango wana topesi bango penza longonya Ndeba Yannick Bolasi. Hein, wana to pesi bango longoni apa mate bazo kwa ndeke ya maele. A pimbwe pa ko ne koluka loso kasi a zongi bongo na ndako na ina zala na ye, pwete ale sa bongo libota na ye. Pwete bwe ba te mondele pwete a pesa bongo nationalité, a kotala ka pe bongo ezali bongo bibongi na lokwa to baka ba intérêt na ye. A yete ndeko soki na tiki ene sika oyo na pesa mukanda o makama ko bando sala, maso bando kota po na ngai, po na mboka na ngai. Ata ko mondele asa ko bate la bongo intérêt na ye. Ebongo yomo kokasi mokanda bakopesa okaka bamonete ozaina ntina te ne loko moko to sana mboka wana bapesa mokanda te ayebita soko boti bana bana wana bakotika lawana bakosala wana mboka na bango sana nini eko tombwama wana nde akopesa mokanda soko yeka bongo pesa nga mokanda pona pona akoyeba yango mona katango nyoso bako bengi bino kende bo ezonga bo epote balandela kaka nini omone zipe 5 ans 7 ans 10 ans eh pamba te singeni ba manyola moto opesa to so pesa mikanda nini to kozwa na simana yi ezali bongo na intérêt nango na kati yango na bandeko boye ba eti atako mpasi mikakatano ko wanga na baboti na hote ko boya mboka na hote tano na baboti pote mboka na zelo kwa baboti na yo esika motolu na bakunda esika obotami esika bakoko na bazali atako botami na mpoto moza kongole mama na wazali kongolaise yebete makila na omo 600 na wanzete ozali moko oyo botami na libota ya bakongolais pote osunga nanu mboka na yo osunga bandeko na yo osunga libota na yo pote nzamba tindaki yo kongolais mpona ntina merci beaucoup nzamba tindaki yo kongolais mpona ntina vraiment naza ser bino mo bozo comprendre nini oyo tolingaki toloba lelo pe tozo continuer koloba ezali vraiment na ntina ya nationalité nationalité toboyi te topekisi bae oyo si bazwa mikanda te pe ba oyo bazosala démarche ya kozwa mukanda te po koma belge to koma français mais di moins ke zala toujours na likanisi na mboka na yo congo po ete congo nde ezali nzete na yo soki ozalaki ndeke okei okei okosuka se nanzete eza lokola ndenge tomonaka avion avion ekoki komata te pe suki na likolo sukasuka ekokita na kati ya plane donc ekosala malamu mingi pe intérêt ya biso nyonso tout ntango tobimaka libanda ezalaka mpona kaka kokende kolata elamba te kolata papa lelo pe ekomi bato akokende poto akomi koya kolakisa bino bafoto na bafacebook banini azolakisa bafoto ye akomi na bilamba ya ba 2000 euro bilamba ya banini eske yango pene ezalaka ntina oyo esengaka bato babima na bokila te wana ezala ntina te mpo nayebi ete mobomi nyama mayele soki akei bongo na mondoki na ye na zamba akendaka nango mpona ye moko kasi okaba bomi nyama akoya na etati wana akotia na mesa bandeko bakolia misu mpe bakoteke po ete esunga bayimboka kasi ye nde akendaki zamba ezali malamu te akosalaka bongo bambongo mpona kosombaka bilamba kosombaka mpo molato esilaka te me somba nde mabele bongisa nde mboka sala eloko ekosalelaka yo te ekotiselaka yo ntango nyonso mwa lomeya po ete lobi okufa te moto moko takoloba ete omoni elamba na nga oyo akala oyo lelo soki nateki yango nakosala nango bote po ete mondela ye moko yebi ete soki nabimisaki oyo na ngonga boye nakolekisa yango na eleko boye mpe ekiti na motuya ezali soki mpe na ntina te omoni ete ye asi alongi yo na misolo kasi yo otikai na eloko moko olobi ete nasombaka yango na bamilio boni kasi lelo ezali soki na ntango wana te kasi soki osomi mabele mabele etulaka te mabele epolaka te kasi mabele nde ekobombela mpata mpe ekomata na komata baye basombaka bongo mabele na bamonga fula na bamakampagne na bangonga wana lelo mabele wana ekomi na motuya esika ya koboma mbongo ezali nde mabele tonga sala biloko ekosunga bana na mboka bandeko na yo na esika ete osombelamba po ete lamba okomata mpe na mwa motuka to mpe metro kiaka ekatani ezwi nzoloko okoteka yango so na motuya wana ti wana mpenza ezali esika ya koboma mbongo ti merci beaucoup Tommy Tommy tombolaka Tommy pesaka nyonso oyo tozalaka nango na poto tolobaka biso toza basaper biso toza banani biso toza banani toyebi ete bato ya mayele bazali ebele na poto bato ya mayele bazali ebele partout dans le monde oyo ya bacongolais preuve aneke nayebi baminganga mibale baza na Lagos oyo tokoki ata kotanga en fait baza na Nigeria oyo tokoki kotanga kombo toza na docteur Kanu toza na docteur mosusu na bosani kombo baza parmi ba docteur oyo Nigerian boyaka na
docteur nigérien Simba ya zo préféré docteur Kanu à soigner bandeko belé oyo bayebi docteur Kanu bayebi déjà surtout ba maman pour na côté ya chirurgie azan nango makasi mais tango mosusu soki okeyi bongo okeyi okotala pe sima te est-ce que ezali po bazolo bate mboka ngo si ekufi nango mboka ngo ezali te mboka nani penza ko iko bongisa mboka moto iko bongisa mboka na biso ezali be ngai ezali be yo kasi maso wana ezo senga te ozwa tango ya kumanyola oye ba ete na botamaki na mboka wana ndenge nalobaki na ebandeli po ete na sunga yango po ete soki otala te a joseph atako bandeko na ye batekaki ye kasi ye moko nde asungaki lisusu mboka na ye asungaki libota na ye abomaki ata ya egyptien moko mpona ntina ya intere ya ba israelien na kati ya egypte mpona kolakisa ete mboka na yo ezali mboka na yo yango nalobi nani akoki koswana na moboti na ye mpe alobi na bibebu na ye te ozali su moboti na ngai te to nalongwe mwana na yo okozonga su na libumu na ye to kobandela mpoko ndobima esika mosusu ezalaka su te mpe kozala te mboka na yo ezali mboka na yo ozali na nigeria ozali na lagos ozali na paris na swisse yeba ete mboka na yo ezali mboka na yo topesi ndakisa bandeko na biso tozali na bango na ngambu omoni ete mokolo mwa yukuyuku ekotaki babenganaki biso mpona toyeba ete ya ngambu na brazzaville na brazzaville ndenge babenganaki bacongolais donc ezalaki tozalaki na bango tokomaki lokola bafamille bato nyonso tu bazali kovanda kuna basali vi na bango na kati ya brazzaville mai mokolo oyo badesidaki babengana bango babengani bango lokola basoso lokola bambwa tomonaki biso nyonso tu baimage yango wana tolobi ete mama se mama mama ata abuka na lokolo mama ata aza elela mama ata akoma baba mama basombaka ete nde mboka na yo okoki kobongwama te okoki kosanze yango te mpo ete nzambe nde alingaki ete ozala na mboka wana yango nalobi ete mama se mama mboka na yo se mboka na yo tika ete nzambe apambola baye nyonso bakenda mboka libanda mpona kosunga libota mpona kosunga mboka na bango pamba te nzambe asalaki yo congolais mpo na ntina kumutula okoyebisa papa na biso nini oyo azali historien avandi bongo na allemagne oyo bosololaki na ye mikolo eleki na ntina ya likambo oyo tobeti mbela lelo wana mpenza nakoyebisa papa ete nzambe apambola yo papa nani papa didier banza papa didier banza nzambe apambola yo pamba te tomonaki bongo premier cathédrale oyo batonga bongo na afrika angele to mpe na afrika noire oyo olakisaki biso bongo na mbanza congo oyo ebengami bongo na kombo ya kulumbimbi nakanisi ete papa didier banza nzambe mpenza apambola yo mpe nakosenga na bana nyonso ya congo esika bozwami tozala bomoko tozala na bolingo yango wana tokaka mpasi ntango mosu tolobaka ete nakanisi ete tokosungana su na ndeko ekibumba mamakanisima ete balobi ete biso na biso bacongolais bayimboka esika tozalaka tolinganaka te ezali libungi tozala na bolingo lokwa bandeko na biso ya bawest afrique lokwa tomonaka bamali basénégalais soki akoteka mwa kamundele akobenga moninga kolakisa ye po ete moninga mpe azwa po ete ezali te kaka moninga ayaka kotandela obe loboko pesa ngai pesa ngai tolobaka ete soki moko azwi libota nyonso ebiki pamba te mosapi moko soki ezoki mpota loboko mobimba nde etondaka na makila tika ete nzambe abenisa mwana nyonso ya congo oyo akanisaka mpo na baninga na ye oyo akanisaka mpo na mboka na ye lolenge nalobi na lisese ete soki mosapi moko ezoki mpota loboko nyonso etondaka makila mwana congo moko soki asali likambo ya malamu soki apesi lokumu ya congo nde congo ekotumbwama kasi mwana congo moko soki afingisi congo asali mabe mpo na congo nde mbeba ya congo emonani na miso ya bapaya pamba te tolobi ete moto azali na biteni bo mitano minei ya malamu kasi moko ezalaka ya nsoni yebaka kozalaka na nsoni ntango okoloba ete mboka na ngai nani akobongisa yango mboka wana ekobonga te tozalaka na nsoni mpo ete moto akobongisa mboka ezali kaka ngai na yo merci beaucoup kumutula tozalaki lisusu mpena na masolo oyo ebeti biso lelo na ntina ya nationalité tokokontinue kosolola na bino bajare ya masolo oyo nayebi ete bosepeli mingi bino nyonso tu oyo bozwaki libaku ya otala biso toza na bato na mboka libanda ya kosakana te toza na baprofesseur ya université ntina ba États-Unis toza na baprofesseur na bafrance toza na baprofesseur na belgique toza na baprofesseur partout toza na baphysicien toza na bahistorien toza na bato nyonso oyo bakoki korendre congo oyo ekoma malamu mai mpasi ezalaka soki bozongi awa na kati ya mboka ata mosusu ozwi poste moko ministériel okosala ango na ndenge elongo bani te omona yo mpo okoti na ge tozali awa biso tozali na kati ya congo ebele mpe bazali lelo kosala awa na congo na bachaîne na télévision bazali na baministère bavanda mpe ntango molai na poto mai tomitunaka boyekolaki nini mpo boya kopesa na congo yango wana kumutula auti koyebisa biso yekola ya malamu kumba yango na mboka na yo mpo moto oyo
abomini ya manazamba nyama yonde moko moto bomi metango ozonga nango eza po libota mobimba ebika nango pe batu nyoso ya nzinga nzinga na yo mayele na bino bozo keko yekola ezala ya bino moko te mezala po na republique parce que to yebi president moko américain oyo alobaka na na américain nyoso tu kozela amerique esalela yo te kotuna te amerique ezo sa ego sa ela yo nini me yo pe tuna ngai na osalela amerique nini voilà donc soki yo mituni motuna wana ngai na koiko sa ela congo nini siko yeba siko nombre o biso tozali so biso nyoso tout oluki to sale loko moko po na Congo cela veut dire Congo e ko kenda liboso voilà to comme na suka émission na biso so yibo sepeli na émission o bozanga te ko benga biso bo komela biso et puis bo pesa biso ba makanisi oyo to ko yiko sala prochainement po tozana biso na mo ndambo ya makanisi mais oyo ya bino pe e ko sunga biso to pesi mbote mingi na bino nyoso oyo bo soutenir Gabiso na ba message moralement physiquement dans tous les positions oyo bosunga Gabiso to pesi mbote na mama na biso GH mama to pesi mbote vraiment merci na nyoso to pesi mbote na papa Edo EHP Media vraiment ba mbote na yo mama na biso BT to pesi mbote Dede na kati ya US to pesi mbote voilà to zonga mukepa ya kumutula mo abato mi balemi sa to mine yo ya kopesa mbote esika bazwana. Ah, mbote mingi na mama na biso GH, mbote mingi na mama Brigitte, kuna na Alman, mbote mingi na papa Edo Amani, mbote mingi na Mado Spaghetti Mondela Bamongo, mbote mingi na Tali Botalima, mbote mingi na Yannick Tula, pe mbote mingi na bana ya Congo nyoso oba zaiko landa biso, pamba te banyau, soki basangani te, bakulia mpuku te, lika muna suki wana. Voilà, balobi na biso, kumutula ebisi biso, soki banyau basangani te, bako kangampuku te wana lisese ko uta epa ya kumutula voilà biso pe to komi na suka ya emi ya emission na biso to pesa mbote na ba nyonso tu ba soutenir na biso na bandenge nyonso tu to pesi mbote ya makasi na mama na biso GH to pesi mbote na mama na biso BT kuna na Allemagne to pesi bino mbote bongo to pesi pe DD na kati ya US to pesi mbote talibo talima ba pesi mbote na kumutula oyo azali na ngai longo awa to pesi mbote na Belinda Bumba molongani ya bienvenue Makiona to pesi mbote na Epi Bumba kulutu penza to pesi bino ba mbote tata mwasi tekele to pesi merci na Dersi Luyantika ya ba Dersi oyo asimbela gibiso kamera pe to pesi merci na Jean-Marie Lukelo oyo pena azo sale la biso montage wana tozo mona ndenge to mona ina bino bose grâce ya Jean-Marie Lukelo nda vandagi pena na nzungu wana po to kutana na bino ensemble to lobi na bino ndenge to solo laka kaka na ba émission ya Short News to lobi ensemble glory be to God. Merci Kumu. Ça rend plaisir quoi. Yeah. Ah. Aïe. Na kota na kota la sita ngwe bominga papa Edo Amani papa. Ngana ninga na nga EHP Media. Ngana ninga na nga EHP Media. Ngana